sois loué dans ma vie, Jésus. Tu es mon sauveur, sois loué dans ma vie, Jésus. Tu es mon ami. Yanga baraka ya basanta, ingala ya la bakaka bala bashindaya. Sois loué dans ma vie, Jésus. Tu es mon appui, sois loué dans ma vie, Jésus. Tu es mon sauveur. Alléluia, alléluia, alléluia. Moya koyembe yalite, me posa kaka ya koyembe la ensemble. Po ete abongi na lokumu. Gerizo ekotina note, me na lingina tato la ensemble. Na pamboli bana la ensemble, shalom, shalom. Na pesi bino mbote bisika nyonso boyali. Biso vina biso ezali basé par les témoignages. Car Apocalypse 12, 11 et le biso, ils ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Yamwana na yeli susu liboso ya peuple de Dieu, ngai moumbo na bino, ngai mama na bino, ngai mosali na bino, ngai yaya na bino, ngai mama na bino, ngai ko memela bino vraiment un bon témoignage. Ngai ko fortifier mutu moko azala passe, ngai ko fortifier mutu moko azolela. Nazo ko fortifier mutu moko azala maladi. Ataba lobi no kokufa lobi. Yoboya, tiens bon parce que Dieu a un bon projet pour toi. Projet de bonheur et non de malheur. N'a pas sabi nos témoignages dans la mouké. Et ça là qui le 27 février, il fallait opérer Ngabamidal. Et va opérer Ngabamidal. Et vraiment, nazala qui n'a kobanga. Nazala qui n'a kobanga makasi. Et l'autre moko ezo salangai que opération est collée kabiente. Qui fait que na koma ki kosenga batunyo so prière, bobonde la pona ngai. Ata l'église, au moment de la prière, na nazala sujet. Na le karakaka babonde la ponanga. Vraiment nazala ki kobanga, c'est comme si molimo ensemble ezo signalenga bujititi ya nkomba. Et avant kutu ba opérenga na décembre déjà, nzamba lobina ngana kota mabondeli ya restauration. Ngabi nzambe tamso alingia restaurer ministère nanga. Na ikota mabondeli ya décembre na tosaki l'église tola qui fait la prière mais yaki mulaite tango esili na continuer ya la restauration malgré combat mais na salaki prière ya restauration pona koloba na mwana ensemble soki nzambe a recommandé eloko il faut que ça vraiment Saint-Esprit aloba ki vraiment il faut la kota prière ya fin de l'année. Et la kota ki yango wana nzambe vraiment azalaki na ngai. Kota msu Nathalie Kaobenga. Sois loué dans ma vie, Jésus. Tu es mon sauveur, sois loué dans ma vie, Jésus. Tu es mon appui. Indala basanta laba, ikadala bashandala ya indaba. Sois loué dans ma vie, Jésus. Tu es mon appui, sois loué dans ma vie, Jésus. Tu es mon sauveur. Indala ya la basanta, balanda la bakanta, inda ya la baya, indala basanta ya, ebasaka landala ya baba. Alléluia, alléluia, shalom et shalom, et peuple de Dieu, shalom et shalom. Na yelibino sango ya fortification. Na yeko tato la monnaie na nzambe, na yeko tato la loboko na nzambe. Atembo asembola ki lisu liboko na ye pa na ngai. Ya mwana Bible lobi na biso na Apocalypse. Ils ont vaincu à cause des sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Soki nzamba sali biso bolamu tokanga ka monoko te toyaka kotato la bolamu na nzambe.
ezalaki il fallait ba opérer nga ba corde vocale banda nazalaka na problème na ba il fallait ba opérer ngai ba amygdale banda nazalaka na problème na ba mingongo na bandi kolanda ba spécialiste ya mingongo depuis 2006 depuis 2006 ba spécialiste nyonso wana ti ba Saint-Luc na kenda na ba professeur ba monaki na bango teke nazalaki na ba amygdale futi ba badaki komona ka ba corde vocale et na sundolaki bango nyonso parce que ceux qui nake balobaki ezali grave na secteur alors nalobaki bato oyo balingi bakanganga monoko na kokende lisu te ti nzambe ye moko asala alors qui fait que nakenda lisu kotala badocteur te oyo ya bacorde vocale mais eloko nayebi banana ya poto nazalaka na angine nayebi ke na Congo nazalaki na sinusite ke batobolaka nga kaka batonga na bazolo mais ntango naye na poto nayokaki kaka nakoma na bagros rime ndenge nayebela bagros rime ezalaki su te ke omakili etondaka na nsolo ekomaki kaka bagros rime so na bani rime ekosala ta 1 mois 2 mois e nabelaka kaka angine mais naye poto kala bomwana nazalaka kala baangine nakota hospitalisation ya angine bakanga ngai hospitalisation mpenza te omona bakangi nga lelo babomi nga ta mosusu journée mobimba ou 2 jours po batianga antibiotique po moyen komela kisi ya te po bibu ekangi nga na mongongo nayebaki kaka nazalaka na baangine ntango na bandi koyemba ndenge naloba na témoignage na nga ke moyen nayemba eza te po balobi na nga ba corde vocale eza futi mais oyo ya ba amygdale nayokanga te oyo ya ba corde vocale naye koyoka ntango nalingi nayemba namonaki ba spécialiste nabandi komona ba spécialiste depuis 2006 mutu te ayebisi nga ke nakala ba corde ba amygdale futi balobi kaka corde vocale na yo eza mabe il faut yemba te il faut fanda sui ekomi lisu grave kolobaka pete nini moka sente sazo balanga loba oloba tendeni yo zala message à repasser yango bomoni na lobaka kaka dizalaki kutu na ba église na sala ka so ata modération te moka sente sabi o sala no modération sala pourquoi ofana sui mbalo yo tango naye ko sunga mama Deborah namona cette esprit bandelo balanga te modéré peo modéré kaka cette esprit azotianga cœur na modéré kobanga ya ko modéré sili qui fait que la comment il peut ko modéré et comme ndenge la kena ba visite vraiment na sali au moins plus même de 5 ans 6 ans na kenda le suko mona ba docteur oyo ya ba voix te parce que ba koma ki pe ko pesa ngai pasi ba komi pe ko lembisa ngai na bangi na oyoka su bango te bango ba olembisa nga balobi ke na fanda sui na okensute ki fait que na kenda le sute na demere na nzambe langa soki koyemba la yembi soki koganga la gangi soki kokumisa la kumisi nayoka bango lisute alors awa na décembre oyo ezaki ba novembre motema moko ezoloba Brigitte kenano lisu kotala po après nakimaki docteur na nga oyo ya Saint-Pierre nake kolanda na nga ba hôpital ya minene nga bi Saint-Pierre pe balobi basoignaka bien te nakela nge pa ba professeur na Saint-Luc kuna kutu na ba professeur kuna kutu baloba na ngai tais-toi yango wana natikaki mais après na novembre oyo touti le Canada 2016 motema ezoloba na nga zonga lisuka ke pa docteur mo ya kala lokola aza congolais akoki mpe kosunga yo zongela ye kaka ngabe lokola nakala ekuta Saint-Esprit nake komona docteur na nga ntango asalinga kaka madame avinga kala oyo okenda wapi ngabi te nazala nga kaka oyo yembaka kaka ngabi nayembaka te nayemba ndeni bacorde vocale ekufa alobi atala nga koexamine nga ntango examine nga abi madame avinga mema midani na yo eza futi comment ça se fait non il faut m'opérer le plus vite possible nazo yebisa bino bana na nzambe to bondela ngai bisi mi yolandelanga depuis 2006
Là depuis avant nazaka na ba angile. Ndenge nini lelo yo lo balanga ba mida les afuti. Abinanga oui il faut opérer. Non non non, c'est trop abîmé. Na lobi na ye oui. Ba opérer nga, mais le quoi na okele ba classe, c'est mieux to luka congé. Puis que la premier congé c'est en février. Ah ben oui, na février ba opérer nga. Alors il y a lobi a ko kene vacances. Alors nga abi ceux qui mutumuso a cause la problème était. Qui fait que ba y changer nga docteur et le 27 na yeba ki na vous opérer le 27 février. Alors tant na yeba ka na vous opérer, na zala ki na kobanga moko moya ko expliquer yango yate. Somo e bana ko tambola la nga na o comprendre te. Na o mona lokola likambele la nga na c'est opération. Donc na bana ko comprendre te. So na o tambola la zangi kimia. Qui fait que na mabondeli surtout oyo ya église soka balobi mutu aza la problème aleka liboso ngala leki oza problème nini o bakoopere nga bobondela mpo na nga opération eleka bien qui fait que er nyonso nazoleka comme mpe oza mosali na nzambe ntango ozoleka mikolo nyonso bato mpe bakomi mpe kosemoke na yo ke yo mosali na nzambe mobimba ozala confiance na nzambe te nalingi nayebisa moto oyo amonaka ye akoki nalingi nayebisa ke l'union fait la force. Yangwana ozomona, l'église c'est une force. L'église c'est toi et moi. L'église ce n'est pas le bâtiment. Donc nous formons un corps du Christ. Moto la moto azala ngolu na ye. Moto la azala grâce particulière. Yangwana ngala comprendre ki yango. So babika moto azala problème. Ngala telemi. Nabi opération. Ba kotianga na anesthésie ba bominga. Na yebike batu musu babalamuka kate na anesthésie. So la kanisi yango ka na bangi. Banda babotanga ba opéra ngate. Ndela bana kosenga batu nyonso atala kutana na mosali na nzambe. O kasoto solo la kabila bitianga la prière ya ba ko opérer nga vraiment tia pena la prière. Vraiment la senga ki ba tebele prière. Il fait que ba tebele ba sambela ki ponanga. Le 27 kokaki na teko mona docteur banga ya famille na banzulo bana ye docteur tu sais que j'ai beaucoup peur. Docteur Abinanga, tu as peur de quoi, madame Avinga? Comme si je perds de l'opération. Bah, mon docteur Abinanga. Non, madame Avinga, tu dois être opéré. Tu sais que tu dois chanter dans la victoire. Tu sais, Gabi, on z'a même tabanjolo. Nayo qui conseille naye, et le 27, n'a qu'un mec dans l'hôpital, comme convenu, et rendez-vous à opération. Quand on a commis dans l'hôpital, tension langa ezalaki 22. Koutou, balingi batika, tension 22. Mais, bayaki kotianga, ba anesthésie, wana balali singa, baye kopere nga, tango na lamuki, tension ezaka 22. Et bon, il a quitté la fin de la garde qui n'a pas la salle de réveil, si, bah, 22 heures. Na ko mata, na 23 heures, pe batia kinga, et si kakako ya bato, pe ya makasite. Po ba serve ya kanga e nyonso. Mais na pokwa la ngomba la momba tikinga na zongi ndako. Tanga na zongi ndako le 28 wana na pokwa. Donc na yaki na ba douleur nanga. Na tension nanga e mata 17,5. Na ye nango na demere nango na ndako. Et qui fait que ma pesa la bongo pe ki sa tension te l'hôpital. Ma pesa ngaka ba dafalga o na kumela pona douleur. Ma pesa ngelo msuti. Na fandi na ndako. Le 28 wana. Ti les 6 na butu. Liboso balobi nanga na mela dafalga tous les 4 heures. Na meli tous les 4 heures. Ah, et ça là qui avant 2 jours. Na songe la bango. Donc les 5. Ils là qui dimanche. Na so kokali sur tous les 4 heures. T'es pas si les kinga. Na commis tous les 3 heures. Na zo mela tous les 3 heures. 24 heures sur 24 heures. Alors et ça là qui lundi le 6 la butu wana la lali kutu atamu qui était pour libosia ka se passe les qui au mona et moko pongi yibi ngala kei mais o wana yiba kinga ite et boyina kangamiso donc na veillé na la bon na okelepe butu ote na obanga na zela kaka tamba tongo wane la komaka bato bakomo kele musala ba trame komo leka na kendeka mbango hôpital comme ça ba calmer nga na douleur rouge
Donc, on a l'amour qui va 4 heures, on a dit là, tawana. Donc, qui fait que 5 heures du matin, dans un déjà les urgences. Dans se présenter, quand j'ai été opéré, j'ai trop marre. J'ai été opéré où? Ici. Malamoko, on a cette priorité, bah, meminga. Bah, écoute, on va perfusion, bah, injecter, bah, anti-inflammation, bah, garder, toute la journée. Et docteur opéré, après singa les sous bakisi moko que tant basala nga ba examen ba ya komona ke na meli ba anti na meli ba dafalga mingi paracétamol et comme yo touché tina fois na ngai. Alors docteur ayiko pesa nga kisi ya ko pomper qui fait que ceux qui passe les qui na pomper et kati passe ezaki lokola anesthésie à mongongo. Donc yango na koma iko vivre nango. Ce que dafalga na comme mela car sur 3 fois par jour. Ce que qui passe bien na mela kamai na tela kisi wana dans mela mai na yo qui passe qui fait que nazala ki kaka j'aime moya ko li ezate tala ka ba opérer mungongo na douleur voilà douleur et comme matana litoi et comme matana ligne et comme beta la mutu. Non, j'étais souffrant. Na souffrir. Ce qui n'a fandi naso kaka banzembo o nzambe ayiko pesa na la décembre tango a recommanda kingai na kota mabondeli ya restauration na kati ya mabondeli nzambe ayiko prophétiser nga banzembo na kati ya banzembo wana ezolobela lobiko na kati ya banzembo wana ezolobela puissance ya nzambe na kati ya banzembo ezolobela protection ya nzambe na komika koyoka ngo ndenge nazalaki koloba te naso tia kaka yango. Vraiment, yango mutu ebana ko pesa espoir. Na kumisa ki nzambe. So ki nzamba recommandé aux jeunes sala yango. Sala yango. Nzamba loba ki la ngai. Na mobiki sina yo. Okokufa te na obiki solo malade. Na yo kaka yango. E tango batiki nga l'hôpital na zongi na ndako. Tango na zongi na ndako na komisio epasi na tie anesthésie wana na mongongo. Na démarrer ki lango mais docteur ebisenga soko monika makile bimyo na monoko. Il faut zonga mangwa. Wana ezali effet secondaire ya examen ya opération oyo. Donc etoyebi ke makila ebimaka. Soko moni makila zongela bisomba. Alors qui fait que la keneki hôpital le mardi le 7 wana tango bazongi singa na fanaki langa toute la semaine na anesthésie wana e consola kinga mwa muke. So douleur eleki la ti yango kaka e katinana na ba kisi moko su ba força kingai na mela yango ezalaki na paracétamol te batiaka na se ya lolemo yango nde na koma iko sala mingi e ezalaki dimanche le 12 apote Toussaint na verse ya benga kingai poatu na nga santé na ebisi esiko moi ça va lokwa nga na zakala nga na ministère a fortifier bato na lobi kaka ça va. Abinanga non toza na zo ya Bruxelles pa ya porte bobo séminaire eza kuna soko za no bien ko ketika nga bi bon lokola makolezo tambola nango na koki na nga pe na lembi ko fana na ndako lokola voiture mteko mema nango nga pourquoi pas nga yuana na lati na ke dimanche ya le 12 na keti e pa porte bobo na koti séminaire. La côté séminaire, tout est bien passé. Et na ba 19h, tant que tu séminaire, tobimi, tant que tobimi, li banda kaka ya église, ya porte bobo, na bandi ko bima makila. Mais zalaki mingi te me, buzumu na makila, zubimu na munoko. Makila o ya rouge, et sangani ya soite, makila pur, et c'est le quoi mouitou. Et zubima nga mwebele, na zumboka boka na balabala, na yoki som. À l'après, ba bonde la kipo na nga kaka na balabala wana. Na zongi ndako ta na zongi ndako na yoki ba vertige qui fait que la benga ki papa papi donc to bondeli sur la papa papi ale na keko lala na ba vertige na lali mais lundi le 13 na moni la lamuka ki nanga bien na lamuki bien makamnyo se ala ki bien et lokola marché ko tezala kaliboso la na bima ki pona zoma mu pepe na et pas journée mobimbeleki mais tango to komi 19h bande konanga. Tant que comme 19h, na moni makile banjo bimanga.
na moni makile banjo matanga makila oyo zo sanza te ozo bwaka pe soyi te makile zo mata yango mo na puissance na yeba kite makile ya la puissance yango moko ozo do ofandi yango moko zo mata yango moko zo yatila mungongo yango moko zo bima atoka ni munoko zo bima na mona likambo ete ikumu bima ebele luka papa pia kende ki jebe na bengi na labi papi yaka mbangu pondingi na alia model makile zo bima na koko kwe ya kutu ata emotion yaka mbangu toke l'hôpital aye wana biso wana to lati na lati bangu na dwi voiture ngabi moye pe ya kozela ambulance te moye pe ya kozela taxi te moye pe ya kozela tram te moye te po ezo bimebele to dwi ba sopale na biso ba papier surtout ngabi wana na fola bandeko Yesu apesaka makasi Yesu azali wana pola kosimba biso Yesu asimbi vola ba ange ya Nzambe ba camper tout autour ya voiture comme malati na hôpital ngai moto la memi voiture na komi l'hôpital na tali hôpital na Saint-Pierre dans na gare boyebi na Saint-Pierre to aka la 4 parking ya batu oyo baye na soins na urgence basaka na droit 4 parking kokoma kato okoma mutu azobima la parking alléluia Dieu merveilleux abombeli nga na parking oyo ngalo ketika voiture kuna alléluia po soko tiepe voiture ka pembeni fourrir pe akolongo la voiture na yo donc nzamba abombela kinga la parking tant to komika mutu azobima place bakomi parking visiteur des urgences parking des patients pour les urgences donc na kena gari okota na ngina kota na bila papi tam papi okeni na bi papi okota boyete yaka nana nzambe azotali sanga na oke kote sika mabe nzambe azotali sanga awa sona kote ondire na opimate yango na yaka nana ngana benga papi o leke alandinga azaka ancienne église bo sakana kana ndeko note soki ndeko no abondela ko sakana na yete ko négliger ete attention na lobi na papi il faut na benga Congo ngamba zotali sanga wasona koti ondela obimate yaka nazana unité ngai wana na telemi biso la plupart na poto to banga ka batu ya Afrique mais na ngina biso ke soki ndeko no azana Yesu ko banga ete alléluia yango na to la kisabande ko na biso Yesu bala moko na bengi papi na biso na lobi papi na komi na porte ya hôpital na zokoto hôpital papi modèle makilezo bimanga eza somo fo bobondela ya papi makilezo bimanga la munoko ebele papi la biso bobondela ka lokwa yoza kala balabala ka église kende ka sikoyo pa pasteur bobanda ka prier sikoyo po tamusu nazo ko évanu ka sikoyo donc ayoka kiango somo mbala moko pe akende ki église mbala moko babandaki bana bengeki presque ba 19 et quelques donc alobi batika ki lisu te tant kala bengi ba bondela ki 6 heures du matin alors tant on a la koti hôpital tant on a koti mbala moko na telemi na onzela mutu akili bosolanga makile zomat mbala moko mutu wana ya hôpital ya réception ayoka ki pe paniquer ayelinga base makile zomata deka la telemaki poka na expliquer bimia ebele ayenga suba se mususu bakominga wana balekisinga la salle d'attente place akozela na yoki moto la makolo na lobi papi vola longola pantalon moto elekinga ngai wana na banjo benda pantalon ka place bato bazela kawana umelite babenginga po ba mwasi moka so sanza makila kuna tanga babenginga ba yeko zwanga na yoki moto na bina papi benda gana chapeau ko benda chapeau moto abelinge koti nazalaki nango webi ka so to sali suki te o so sali chapeau o tie koti suki salite na bi benda na so kokate na longoli chapeau ba yeko tianga la brancard wana na bise simba téléphone avant la perte de connaissance bengela nga basenga nzambo ko mona kuna na téléphone nga benga bango lobala bango Brigitte assez akweyi
Donc awa moite yepeta watika ki wala bengi basali ensemble ndekonanga nina yebiso ke Yesu azaya solo nina yebiso ke Yesu azobikisa nina yebiso ke azale secours qui n'a jamais manqué dans la détresse. Bible si j'avais commis l'iniquité, le Seigneur ne m'aurait pas fait du bien. Ndekolanga. Tambola na kubanga nzambe. Tambola la sainteté. Tika masumu. Moto kokokayo. Azate. Lien ya famille. Eko simba yote. Ekate na bango wana. Ezali ni les non-effets. Ni les non-avenir na bomo inayo. Nde tangu kaka batie nga la brancard na lobi na bango j'ai trop chaud il faut m'enlever la robe j'ai trop chaud nakei alléluia place na keleki ezalaki ka Yesu mutu azalaki wana no côté tata mwasi te mobali te nakei. Quand on est réveillé, dans la déjà, la salle, ce qui est opération, ce qui est salle ligne. Et si balongo la kinga verni, il faut pas dégager, makila nyo souhaite tonda kinga. Dis à quoi? Il a si banda ba opéranga. Et ça là qui 15 jours, pota, et si fungwama, et bimisaka lango makila. Donc makila wana, et tonda nga nzoto. Et tonda esala ba plaque ya mabanga donc tila otambola makila etonda nga na nzoto talaka opération akati donc makila moyebi meyate donc nyonso wana ezosala hémorragie yango monaka mutu musu ba opéré ya beti bakote azalaki bien opération nekaki bi akufi te makila wana etondi nga na nzoto esali bakayu oh ndeko nalingi na yebiso ke kozala na distraction te nalingi na yebisa yo zala éveillé nalingi na yebisa yo zala na confiance na Nzambe nalingi na yebisa yo c'est le secours qui n'a jamais manqué dans la détresse nalingi na yebisa yo ke soko zala Yesu ozali fondé sur le roc ata mupepeye ekokweyisa yo te donc il veut que ngai nazalaki na makila esalanga bakayu na nzoto tine la tamola. Alléluia. Et babandi, donc ba docteur, babandi sala, na ba élève, babandi sala, ba cours na bango kaka wana place na alaki. Expliquer oui, c'est quoi yo, photo meme, ba luka papi, ali aki depuis quand, pour ba yeba, ce qui tout de suite ba kongo jeter une opération nini, bande kolanga, na lingi na yeb sabino ke Nzambe, c'est lui qui s'élève le dernier, Jésus wana. Bosomona. Tangu kaka. Na lamuki na banjo tala bango. Na mona kaka renvoi moko na salaki. Renvoi wana moya ko expliquer yango ezate. Renvoi moko banda babotanga na sala yango nanu te. Na bengaki yango ezalaki opération spirituelle. Na benga ki ango Jésus ayaki ko pige ko bimisa makila na moni renvoi wana makila sauté tina bamir sauté tina mbetu nyonso nazalaki mobimbalanga makila chance nazalaki na bameshite renvoi wana bimisi makila batiaki basemo na tolo langa basengo etondi donc makila bimi qui fait comme que moi ba memanga lisusu na salle de moye ba opérer nga lisusu ezate mais loko na yebi kaka na kokaki kolia te tino binango au cas où prêt à opérer. Alléluia. To linga Yesu amalamu to longo la distraction na témoignage na nga na lobaki yango soki diable aluki yo lelo amoni yo te akokale yo na ta oza la distraction na tango yo ozo saka longo la distraction de kolangai. Jésus est réel. Si vous avez la distraction, vous avez Jésus lukuta. Longo la distraction. Yango moni nzamba koma recommander na chaîne. Il y a restauration en décembre. Malgré il y a eu la distraction, malgré il y a eu le combat,
Na bengi yango distraction te, mais na bengi yango komba. Mais nazalaki ya brèche. Na tosaki. Na kotaki mabondeli. Oh Jésus, Nzambe, Saint-Esprit, a recommandé nga. Na kota mabondeli ya restauration. Wazaki na likambo kitoko. Ya kosala ponanga. Hallelujah. Na yebisa mutu moko kokufa te po ozala bilaka ensemble. De yango na ya kotosa. Na salaki. Mabondeli. De omoni. Jésus eko visite nga. Na kati ya salle ya opération. Avant bango batia nga mbeli lisusu. Nga la kenegi po na bamida. Nga la kenegi po bapasola ngai. Libumu po babimisa bamekila. O makile boti na bato eke na bafwa. O eke wapi o na mipanzi. Meske nga la keneki opération. Bapasola nga libumu. To nga la keneki po basala nga opération interne. Oh, balekisi biloko na bango na mungongo, alléluia. Pona koloba ke tozala éveillé. Bible lobi nanga. Satan, le diable, il rôde tout autour pour chercher qui dévorer. L'ongo la distraction. Diable, oya peso maladi. Tango akala mukili. Ye wana bosa la yote. Opesa ekanda po kime pa Yesu. Yazo zela yo na distraction. Po aya kozwa yo malamu. Ngai na yebaka Yesu tangu nazalaka maladi. Ngai ana ngaka na kufa ba eko yambisa nga Yesu. Kobosa na yango te. Biso ba la Nzambe tozo bosa la va. Ngala bosa la kate que la famille maman na biso ndenge na loba na témoignage na ngai na YouTube. Na loba yango que la famille maman na biso batu bakufa la va 35 ans. Tozaki na condamnation ya liwa. Ngala loba yango. Omoni na opération. Tala ndenge complication esalami. Na ba docteur bango moko ba opalola mitu. Bamona ki ba na problème. Po ba undu ba opérer nga. Mais bango basaki na bango pour rien. Ezaki makamu ya mulili. Makamu ya mulili. Banambula na mbula ngana zakala ba jine. Balobala ngate na ba midari. Kaya mbala moko ebimi grâce à prière. Prière de ebimi si yango. Yango il fallait na pesa mwana na Nzambe moko mayele. Il fallait na loba na peuple de Dieu moko. Na mama moko na tata moko. Na loba na ndeko moko. Soko sa maladi kolala pongi ya kimia te. Kolala pongi ya kimia te. Tozali abakate la biso batumu mususu, bitumbu na mabota. Mais koyebi c'est que yes, ayaki pona ko briser toutes les condamnations. Tout. Ya mwana moni lelo na di makasi. Ya kotatola. Azali Nzambe. Bakokinga ete ba iko tantenga lisusu. Na opération. Po tango balingaki bazonga na mokili. Na kima ki epa Yesu nde na loba. Mais Yesu lokwa lingaka nga. Yango moni na zonga mokili te ti lelo. Yango moni na lingaka même pas blague. Nga so yelinga blague na ko kaniso même ennemi. L'ennemi na la kanda note mais na éviter yo. Pour ba réclamation ezali réel. Ndenge na lobi si j'avais commis l'iniquité, l'Éternel m'aurait pas fait du bien. Tambola na sainteté. Mutu atambola na sainteté. Ba kwa isa mutu note. Tambola na sainteté. Tambola na honnêteté. Nga bakoba kobenga nga naza makelele. Parce que naza na honnêteté makasi. Et na mokili bakana ko loba ngai fier na loba te. Mais la bonzambe balobi nga na makelele. Parce que nazaka vérité. Na yebi ko chichoter te, na yebi ko tonga te. Na ko lobelo vérité. Au moins na sali misala na ngai. To tambola na ko banga Nzambe. Po lokumu wa Yesu e mata. E sala kanga pasi. O mona nazoyoka même chrétien ba lié na ndoki. Et ça kanga pasi. Kombo wa Yesu eza ko échouer. Ba lobi ce qui est à nous est plus fort que celui qui est dans le monde. Yango wana to continuer koza leveiller. De omoni de la lewa ba garda kinga la soins intensif,
bazongi singala ba makila na dina ba transfusion tellement makila silinga la nzoto na mona aga batu bazongi sala ba mai nga sala ba visite au hôpital na kenda kotala batu nyos atala ba soins intensifs na mona ba muka ba zongi sa ba mai ndena lia bazongi singala ba makila Yesu. Oh Jésus, makilango et s'est transformé en sang de l'agneau. Alléluia. Yenda baskanta ikabababa. Alléluia. Denalia bazongi singa ba makila. Devena oloba boy. Yesu sabi kisinga la komi bien. Na komi normal. Na tikali kaka na fatigue. Fatigue kaka. Na wuti musika. Banda ba operanga na lia kate. Okolia te. Olela kaka pasi elekio. Yango na salinga fatigue. Na ba anesthésie. Mendeli na lia wanaza bonne santé. Na si la zongeli kolia. Pona koyebisa mwana nzambe moko. Lokola yoza na bilaka nzambe. Koyiko kufate. Oko kufate au nom de Jésus. Yonde longwa la distraction. Zala éveillé. Même aux hommes la nzambe zala éveillé. Tiens eliki na Yesu. Yesu atiki église. Atiki basali na ye. Avant na kote hôpital. Nalobi la papa pite. Nazo kote siko yonde ye na obimate. Poni oza presse ko. Na kumu tune poni oza presse boyeko. Non, nga kota kuna te yaga na benga bata Kongo na benga leki na ngala Kongo babonde. Ndeko na nga zala na confiance ba sali na msa. Nzamba te biso ba grâce particulière. Oh, na zala problème na bomba. Te! Okokufa kaka na ta nzambe. Benga batu, basunga yo la prière. Tango zobo yo zomono koka c'est l'orgueil. Nzamba lingi biso na orgueil te. Yango moni na oloba na bino boyi. Pona senga ki secours na batu nyonso. Nzamba pambola bino ba obo bondela ki pona nga. Nzamba pambola zongi sela bino. Bibelobi nzamba zono ba la brave, je bénirai ceux qui te bénira. Je maudirai ceux qui te maudira. Vraiment, nzambe a pambola. Ba o nyonso ba salinga di bien. La prière. Vraiment, nzamba bikisingai. Tika nanu, na yemba nanu. Nzemboyo, apesa ngai. Na deuxième album. Que Brigitte yoko kufate. Pozali, na bilaka. Na yoka nanu. Nzembo wana. Parce que, nzambe la biso. Azali bolingo mingi. Ye. Alobike avant pire ye la biso ye azali wana pona ko sunga biso pe ko batela biso yangwana omoni na yaki ko fortifier peuple moko na yaki ko fortifier mama moko na yaki ko lobana yo umeli na malade c'est encore possible na témoignage na ngana lobaki ndenge na salaka malade nazalaka na ba l'usure colonne vertébrale na tele makate ezalaki pena grave pour ngala ba docteur ba omona que tu es trop cher. Ça peut pas t'arriver comme ça, mais ça kaka kala mukolo moko tozo yemba na ndako vital na biso na yeba wala vital na biso azalaki na matonge akofanda kuna tozo yemba na nzeto ezalaki boso na ye elinge bukala mais ba nzete nyonso ezalaki kimia upepe ezalaki te. Mais nzete kako babalabali ya kala nzete nzete okaka ezalaki liboso ya ndako na ye elingo kwe ezalaki nzambe mobimba kitaki pona kosala ba opération ya mwana na oye biso mwana nzambe oza coucher na malade telema ye c'est encore possible. Jésus na biso azali Rafa babengi ye Rafa po aza ko guérir le maladies incurables. Boyebika ongala kena ba hôpital ko sunga bato maladi na mona bato ba oyebisanga que vraiment basi balobi na okufa même si okufa te et puis bato ba en vie pour la koloba il faut to espérer na bolamu na nzambe poto ko kobika Jésus est réel yango na memela kimino litatoli vraiment pour la fortifier biso te kala nzembo o nzamba pesa ngai tu m'as donné la vie, Jésus. Comment ne pas t'adorer? Tu as restauré mon âme.
Je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel, car il m'envoie pour proclamer sa louange. N'aie pas de gloire. Tu m'as donné la vie, Jésus. J'ai été si mourant, tu m'as redonné la force. Et dis-moi, louez ça, et dis-moi, et dis-moi, et Sibinga makasi nakoloba oyo akufela na tonda na nyonso nakoloba oyo akufela na lekili kolona se nakolemba te ye asimbi motema nanga azali komatelanga nakotika te oyo azali nzambe ya boliko Otikande, oya zali kombatela libota nanga. Nakotikande, oya zali nzambe ya alliance. Mungi ya kinya, oyo abenganga ya shali na gomoi. Nakotalela mondobye, oyo abenganga ya shali na nyoso. Akana kabina suka, kaikai. Sala nakotikande onatodibina kana yawe nakotikande boyende ajali kombatela mai nakolemake eapesiga bisola kotiza nakotikande anaboinga mbona nzambela sa pepe de Dieu moroboye la pongi na kimia po Yesu Bible lobinanga il ne dort ni ne sommeille, il est là pour veiller, il est celui qui te soutient, il est celui qui te garde, il est celui qui garde Israël. Voilà pourquoi tu n'aurais peur d'aucun mal. Bible lobi même sur les ténèbres règne,
mais c'est lui qui est au-dessus. Il est la lumière qui va t'éclairer. Ne crains pas. Aie confiance. Sois fondé sur les rocs, malgré les soucis. Espère à sa bonté. Espère. Il est le secours qui n'a jamais manqué dans la détresse. Il est le bon berger. Il est le soutien des arbres. Il est le rocher. Il est le consolateur. Sois fondé sur les rocs, qui est Jésus. Naya qui témoigner mon nene en Zambé. La pamboli bala en Zambé. La pamboli binobo pambwa, mobo pambwa. Oyo nyoso azali malade. Kaka koyoko yoyo. Telema. Oyo nyoso asa la difficulté. Banda kaka. Ko espérer ko likia. Alléluia. Na ye ko visiter yo. Place yo zali malade. Telema. Espère. Alléluia. Soyez bénis. Merci. N'a pas mouru pe plaisir. Merci encore. Lokumu. Ezonge pa ye mo konkolo. Ye mo konkolo Yesu. N'a pas mouru bino. Pe na bondeli. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Seigneur parce que Seigneur, tu n'as pas voulu Seigneur que l'ennemi Seigneur, réjouit Seigneur à mon sujet. Voilà pourquoi Seigneur, tu m'as laissé encore ces moments merveilleux Seigneur, afin de venir fortifier quelqu'un. Celui qui est malade, celui qui a des problèmes, celui qui est désespéré Seigneur. Seigneur, je viens prier Seigneur, pour quelqu'un, celui qui est malade Seigneur. Afin Seigneur, tu la visites. Enfin, Seigneur, tu donnes la santé là où il n'y a pas. Afin que, Seigneur, ton sang, Seigneur, commence à agir. Afin que ton esprit visite, Seigneur, tous ceux qui sont malades, tous ceux qui ont des problèmes, tous ceux qui ont des soucis. Que l'esprit de la joie commence à donner la joie. Que l'esprit de la guérison commence à donner la guérison. Que l'esprit de paix commence à rentrer là où la paix manque, Seigneur. Merci encore. Merci pour ces moments merveilleux. Merci Seigneur, car ta parole ne sort jamais sans produire. Je sais Seigneur, que quelqu'un va avoir Seigneur, quelque chose qui vient de toi. Quelqu'un doit être transformé. Quelqu'un doit être Seigneur, doit recevoir de toi. Sois loué, béni. Merci Saint-Esprit. Parce qu'en ce moment, tu commences déjà à visiter. Tu commences à opérer. Tu commences à donner la force. Tu commences à donner l'expérience où il n'y avait pas. Voilà pourquoi je te dis merci. Voilà pourquoi, Saint-Esprit, je veux, Saint-Esprit, que tu opères en faveur de quelqu'un. En faveur de quelqu'un qui attend ce moment. Tu opères, tu donnes la force, tu donnes la guérison. Sois loué, béni. Merci encore. Merci, Saint-Esprit. Parce que tu es le mérite secours, tu es celui qui opère sans cicatrice. Merci de visiter un peuple. Merci de visiter des malades. Merci de visiter ceux qui sont désespérés. Merci. J'ai ainsi prié au nom puissant de Jésus-Christ. Et j'ai dit merci Seigneur Jésus-Christ. Amen.